Mbote na balandi nyonso to ya Adassa Temo TV, soyez tous le bienvenu dans notre émission Les Abakuki Oye, les Adassa Chou de mon cœur oye. Lelo toyeli bino sujet oyo eza ya somo. Sujet oyo tozo comprendre te ebandaki ndenge nini, ekomi ndenge nini. Totikeli bino temps, bino moko bo consommer, boyeba soki tozolobela s'il s'agit de quoi. En tout cas, Sila Bisalu aza ya Nzambe. Totikeli bino temps, bolanda émission na biso, bo continuer ko s'abonner massivement na kati ya Adassa Temo TV, bo sauter ba pub te. Tokoti na lombango na kati ya sujet na biso ya lelo. Nana ba problème na Cameroun na sisite fille attaché de presse atata na lycée te ya lycée perike ngo bakiselanga attaché de presse à $100. Na bakiseli yo te, bino nde motu bolinga kolanda n'importe comment, beyela na makambo mama nga na mosala te. Restaurant bafutako combien? Mpona etali yo. Nabi eh. Noye na ngaka nzela nzela nzela, kamara na nga mo abenga aza na Belgique, abi na nga: "Ah Mimi, problème nini oza nango na fimo be fimo eta mokuse kangourou attaché de presse à $100, $100?" Ko nga mtu mwana nga futa minerval $1800, aotosisa licence, mais ye aofinga nga. Nga na répondre te, no nalobi elo te, mais so na bino ya yango moni chéri na nga amemi nga na espace mo tovanda na kitisa mote oyo. Imagine ndeti yo osali, bafuta ko combien? Ewaki salaire ya moto balobaka te, mama na. Mais so osala mosala, ozota $100, seke evandisa bafamille. Na nde. Surtout so oza mwasi, osomba bande hygiénique na nini? Oh mama. Oza na problème ya chaînette or na kingo, oza yango te. Wana ozoloba na nga, tozoloba. Na nasangisi so mpe si osala eloko moni oza Mobali aza mabe. Madame, Mimi, c'est bon. Ndeti yo mpenza motu lokwa yo Demer oyo attaché de presse asali te yango. Yo Belvi, ntango ye mwana mwasi oyo mosenzi osali te, oyo azoya kofinga Mimi Kabongo, azoya kodénigrer Mimi Kabongo, yo oza wapi? Ovandi kimia. Makambo bobebana na ya Gabi yango ti yo na ya Gabi bozwa na baproblème, bozwa na baproblème te. Yo na bacome na Teresa bozwa na baproblème, bozwa na baproblème te, mais obandi kotinda baattaché de presse na yo babanda kofinga ti lelo. Yango boloba na ya Gabi te. Comment ça fait-il que yo mutu baninga bazalaka na yo bien, mais mutu na yo azofinga, azotutela baninga na babordure, yo ozovanda kimia, bazomona ozokende opesa bango ba $100, ba $50? Est ce que mpenza eza na sens, eya na sens? Yo kanguru oyo attaché de presse asali te, fille ya mèche, banda nayeba yo mama, mwasi ya mokusa azalaka na mèche. Oya poto esimba te. Natala bavideo oyo na poto, nayokela yo mawa stema eza te. Yo mpenza, yo Demer, oza moto ya kofinga Mimi Kabongo. Yo okóma ata na mèche, ata na suki ya Mimi Kabongo, yo okomi te. Mimi Kabongo ayotangisa mwana université, aza mwana ne aza licencié, azofutela mwana université ya $1800, fille ya théâtre. Yo sikoyo koya koloba, oya kofinga Mimi, ovandi na kiti, ozotraiter bato lokola ndeti ke yo nde oza eloko te. Banda lelo ti lobi, soki mpenza eza ya solo ke ye mama Mofibi Mungwa wana abengana yo, asala bien ndenge abengana yo. Mais nandimi na nga teke abengana yo, nandimi teke abengana yo, mpo yo oza attaché de presse ne bino nyonso na ekiri na bino ya bafamille maboma, bazoba, bakizengi, bangulu, eza na sensi te. Awa yo Belvi oza wapi? Yo Belvi oza wapi ntango Demer azomanquer Mimi Kabongo? Yo Belvi ozalaki wapi ntango bademer babanda kofinga mama Teresia? Yo Belvi, yo ozalaki wapi ntango bademer babanda kofinga ya Gabi? Asalaki yo eloko te. Yo na ya Gabi na privé boza bien, mais soki ovandi boye, ovandisi bambwa na yo bayaka kofinga, c'est méchant. Ntango bokoya, biso tofingaka te, bato asila balingi kofinga. Bofingaka te, bofingaka te na nini? Makambo bino bosala, ah, makambo yo Demer ozosala epa Mimi Kabongo, ça se fait pas. Mimi Kabongo, idole na ye ezalaka Sila Bisalu Bekam, la mama des Abakuku Pomba Seni. Oui, eza bongo, etikala bongo na nko. Akendaka pa Jérémi, ajoua bie bisika nyonso, akendaka ajoua bie, ekomi suka apa na bino. Kaka pa na bino nde Mimi Kabongo azoya kopesa le meilleur na ye te. Yo Bellevue, yo oza na nini? Ah, makambo ezotelema ti, ah, makambo ezopika boye. Yo Bellevue ozoya koloba eloko te, eh? Après kokende l'église ya pasteur de la foi, tokende kolela, tongi tomono te na basere kuna, okende kolela. Hypocrite que tu es, Bellevue, une fille hypocrite. Na mwasi ne Aida, na mobali ne Aida, vie Aida na vie Bela, bahypocrite, bandoki. Eza na sensi te, e na sensi te. Yo Demer, yo navanda nano epai na yo, yo kofinga Mimi Kabongo, ata na nzoto, ata na elongi, ata na nyonso, yo kofinga Mimi Kabongo te. Fille de ouf. Mimi Kabongo, eloko nyonso alansaka na bateatre, cri na ye wana etikalaka ekangi TikTok ata un mois. Yo oza nani? Yo ozwi audace wana nini? Mimi Kabongo azokende déjà plus de 20 ans na carrière, plus de 20 ans de carrière. Yo oyo kozwa kiti na oyo ya komanke Mimi Kabongo, olobaki apesaka le meilleur na ye te, apesa le meilleur na ye te ka pa na bino. Bolingi komona Sila na bato te. So bomoni Sila asangani na bato, mitema na bino evimbi. Bandoki, toyebisaki bino na 2025 o tokoyeba yo. Soki mpenza Bellevue abengani yo ya solo, asali malamu, etikali bawana misusu. Yi Bellevue, ngai nayokela mawa, nayokelako mawa. Omonaka te ke Sila, biso torespetaka ye, topesaka ye respect, toya kofingela ye bato te, toyaka kosala mosala na biso moko. Tomoni ke faut tofinga, tofingi. So tomoni ke faut tofinga te, tofingi te. Me baoyo ya yo, moi moi bakomona bango kuna na restaurant, bafufu eteba. Bellevue apesaka bango bafufu eteba. Omoni tellement restaurant yango bato bayaka te, bafufu wana déjà oyo etikala tikala wana, peut-être ya 2 jours. Après 2 jours, abengi bango na bamisusu ya mapanzi, asangisi bango, baye, bavandi, babandi kolia bafufu eteba. Ale boperdre yeah! Bellevue apesaka bino nini? Apesaka bino ba 100 $. Soki Bellevue afuta bino ba 100 $, nga nakofuta plus, nakofuta plus. Oza kizengi, yo kovanda te. 100 $, 100 $, mbongo ekoka même pas, ekoki même pas 2 jours ya déjeuner ya mwana. Yo 100 $, moto baofuta par mois, mpona oya kofingela bato, mpona oya kobungela bato, c'est pitoyable, hein? Bellevue, yo okosila, okosuka mabe. Attaché de presse dingwaku ishi. Tala fi oyo, fi azanga eloko ya malongo, azanga perruque. Bafi mikolo bakoma otia baperruque, yo bando okangama na suki. Soni. Tozela yo. Amimi arépondre yo nanu bien te, tozozela yo. Soki oye lisu, tokoyela yo kanguru, kanguru, kanguru. Zoba yo, compare na Mimi Kabongo. Keba, keba lisusu. Kaka nde nayebisaki bino, les Abakouk de mon cœur, les Adassa Chou de mon cœur, bokontinue kos'abonner massivement na kati ya Adassa Temo TV. Bosotele nga bapub te. Adassa ayaka te kolela bosalela nga cotisation, bosalela nga boye. Adassa ayaka te. Adasa, eloko mama Adasa azosenga eza kaka Abakuku nyonso asepelaka na mosala mama Adasa. Adasa Chou na ngai nyonso, bisika nyonso boza, nayebi ke boza ebele. Bosotele mare na bino bapub te, botalela nga bapub, ekosunga mpona toya, ekopesa makasi lisusu mpona toya na bavideo mosusu, na baémission ya somo. Les Abakuku, tokonsome SB Sila Bisalo SB. Tofongoli mpe deuxième chaîne na biso, les Abakuku de SB. Tokonsome, tokonsome. Ane oyo totia mopepe na nyonso. Nalingaka bino, bosote bapub te, bopartage chaîne na nga, bokontinue kos'abonner massivement. Tokutani na émission ya mbala nsima. Bye. Kaka nde nayebisaki bino, les Abakouk de mon cœur, les Adassa Chou de mon cœur, bokontinue kos'abonner massivement na kati ya Adassa Temo TV. Bosotele nga bapub te. Adassa ayaka te kolela bosalela nga cotisation, bosalela nga boye. Adassa ayaka te. Adasa, eloko mama Adasa azosenga eza kaka Abakuku nyonso asepelaka na mosala mama Adasa. Adasa Chou na ngai nyonso, bisika nyonso boza, nayebi ke boza ebele. Bosotele mare na bino bapub te, botalela nga bapub, ekosunga mpona toya, ekopesa makasi lisusu mpona toya na bavideo mosusu, na baémission ya somo. Les Abakuku, tokonsome SB Sila Bisalo SB. Tofongoli mpe deuxième chaîne na biso, les Abakuku de SB. Tokonsome, tokonsome. Ane oyo totia mopepe na nyonso. Nalingaka bino bosote bapub te, bopartage chaîne na nga, bocontinue kosabonne massivement. Tokutani na émission ya mbala nsima. Bye.